Commune Yabumbu, commune Oyo et Kenda Tango Nandenge ya deux fois te, surtout quartier Kasai. Dimelanga ke awa tozali bongo na direction ya Sayo esika Oyo société moko zalaka wana ya Bangaliwa epai ya komanda Kobetox. Donc ye babenga kaye kobe kobe asala kakutu black te pa ya bakuluna. Simba pe kanga banoko bomoni misatu boye batuma be tala ba cicatrice tala bilongi. Donc bango soki okutani na bango awa na quartier Kasai na commune Bumbu mi lelelaka na yo ba yo kaka mawate. Mais la police ya ville province de Kinshasa ba lalela ki bango nzala, c'est-à-dire ba laleli bango kousé le lobby lia ki bango bikoki bango yoyo ba kangi bango tala ba plenia ndenge ba bimi population d'accord ba beti maboko na musala o la police est sali yoka communication kimiate ba na ba longo a même singa moko na posa na longwa. Premier tour, bango ba yelanga na machete 4 personnes ti na kata lupangu ba kata mwana nga mwasa kana bébé biso moto ndi ba kei. Troisième fois ba yeli susu na kata lupangu na ba kokota pe na kata lupangu ya 4 ti na kata ndaku. Heureusement, commandant Kobeto Sazala, quand on a mis la musique, on a aye à l'andi bango, ba kimimbango, na ba machete na bango, ba yaka ba bomanga, na ba na ngai. Na bande ko lika na po a bazaki de pension ba telemi. Na zaki na telephone na ofino, ko na uta ivage na e ba bande ko ye ba te. To uta ba ndundu ville. Kobeto Sazala ka te zala ya olala, na uta so masika na lika na komika a ba bimelinga, o musalinga zonga telephone na gangi, ngona kima ina ndako. Bon. Premièrement, on a remercié la population pour nous avoir bango ces populations. Mobilisation et salami, je ne m'attendais pas à ça. Mais vu que tu travailles à Makilanzoto, aujourd'hui, na moni et zapena suite et fin. Na bango, les restes sont là. Nous allons continuer. Tous les matins, dernièrement, on a vu Mbagi Mwamouke. Mais vu que nous avons commis une tension au Bouka Soussiati. Bouka Soussiati, tu dois battre tout le monde. Ce qui va tomber sous siège, couloir et tikali, ne va pas dire opération la bango, ko botola, ko zokisa, ko boma. Mais Shengai, ko betox, chose impossible. Na ko sa la opération tina souka, avant na zo permutation, na kende place isongolo pakala. Il faut la vider bango, mission accomplie, na tiki lo kumu la karcho, nenga la kepe ma kote msusu. Pour l'instant, le quoi naza, c'est malheureux. Pas de pitié avec les salopards. Oyo, esali eloko tala. Papa komanda. Papa komanda. Tala. Kende oba kisa nombre na ba oba zalikuna. Donc bango nyoso. Ba kende. Angenga luzumu bulu. Ekusala bien makasi. Kijimi.